bonjour. Na bana la grande découverte, à toute la famille de la grande découverte. Na pessimino ba bon dimanche. Na ebike toza en direct. J'espère que bosu bokoti bovandi bozolanda biso. En tout cas, na la grande découverte, to bay to tika tante. Toroya na masolo nyonso ya ndenge na ndenge. Lelo toza na surprise lisusu. To yambaki déjà, j'espère que boye bien déjà. Lelo sou toza na e aza pasteur, aza docteur, aza penza aza na makamba bien oye amemeli biso. Mais avant na bandali solo na ngana ye nazopesa mbote na famille Molato, na pesi mbote na famille Kinkela, na pesi mbote na monde mobimba oyo ezaki bazolanda biso. Na pesi bambote belé en tout cas na linga bino mingi. Na linga bino mingi bokota, bo partager, bo liker. La grande guerre da. Na ebi kozolanda na place ozali partager, liker et ça biso bien vraiment et ça bien ya mamicho bambote belé. Ouais, bana la grande na ebi ke bolanda biso invité na socia koti tozana awa tozopesa bambote. Bonjour pai. Bonjour Maman Betty. Lelo to bengo na kombo pai. Pour partout to tambola to zoka pai, pai docteur, pai wana soka simbi donc muto obika pai. Est-ce que vous expliquer avant to banda ba question na biso, ou expliquer bana la grande découverte signification ya pai. Non, pai est un mot portugais et l'axika à papa. Et allez-y comprendre, nazaka même papa ma beauté belé. Yangona va se pela kobenganga papa. Ouais, la grande guerre d'âge. J'espère que vous avez réponse nayo que pai et la kisi papa. Papa, lelo ba pesi so ba question mo to retourna. Exemple moi quelques ba question oyo toye nango lelo to retourna et o etali kimunganga nayo. Ezana ba question mo ba poser biso ba before tu na pai o tu na pasteur makambo etali ke kimunganga. Yebisa biso nanu. Mokil mobimba o bisika nyos tozo tambola tozo munaka ba maladi ba makolo ba maladi ma bumuko vimba do ba maladi moko combiner ba maladi ba sido ba maladi bimé belé eloko nini ezo sala ke ba maladi wana et tonda na monde na génération na biso o toza. Bon, moi je crois que ndeng tozo loba maladie eya kapamba te na nzoto ya mutu. Il faut un porte d'entrée. Et ceux qui ont une maladie douloureuse, les autres, ils ont une famille, ils ont une côté, oh non, qui sont et comment ils sont malades, ils sont malades, donc moi, la malade, mais ils sont liés à un comportement basé surtout sur l'habitude alimentaire. On a colobé et le étali douleur. Dans notre nabiso, tozali naba élément et belé où ils ont géré organisme. Tozali na rein, tozali na foie, tozali na poumon, tozali na motema. Alors biloko wana nyonso so to entretenir yango malamu nde ekokims eko prévenir biso na makambo ebele. Kimunganga et perdre aspect moko na mboka na biso. Ezali aspect moko préventive. Moute sengele amitu na question. Pona bika mingi na mokili, que dois-je faire? Mais avec un bon comportement, l'homme peut prolonger sa vie. Surtout avec les habitudes alimentaires. Parce que biloko o tozolia ezo memela biso makambo ebele na nzoto pe ezo permettre to entretenir nzoto na biso malamu te. Talaka na agio zanango. Sokoli mais au commun na mutu mususu azoloba expression yo il faut na tonga nzoto. Or que ça na niveau moko boito degré moko mutu akoki suko tonga nzoto te mais pour entretenir nzoto. Pokati na biso tozana ba déchets et ba déchets mususu ezo ememelaka biso ba réaction allergique. Ba mikusa, ba miyoyo mususu ezo ça na niveau à faux et comme ememela biso ba infection ya peau, ba eczéma. Mais wana tobenga yango ba glaire na terme technique ya ba minganga. Mususu tozo benga yango ba cristaux. Ce sont des déchets douloureux. Mais biloko wana ezo ndenge nini à partir ya oyo tozali kolia. Yango wana balobi mutu soka le malamu akozala en bonne santé. Tozala na malnutrition en excès pe malnutrition à carence. Mutu aza obèse, azo sala poids koleka même poids normal en nzoto na ye.
na likolone moko azoko kalsus ko tombola yango te, comme déjà obèse, il est mal nourri, il doit contrôler sa façon de manger. Mutu ope a comme ko perdre poids, équilibre, azali na azo développer malnutrition, il y a carence. Mais na cadre ya ba douleur, ezali na mingi oyo tozo kende na ba malnutrition, il y a excès. Ozolia biloko ozo contrôler régime alimentaire na yote. Ba mususu tozolia ba complexe. Toli kolia ba viande mingi. Surtout ba vivre frais. Biloko mingi tozo kende ko somba mutu alingi kolia kaka be misuni. Aboyi kolia o eza naturel. Naebi mama nanga moko boyena ko pesa conseil yeso ake kaka wenze musuni kozanga te. Na lobi na mama keba alobi nanga yo zazo ba yo yebi loko te mwana nangai. Mais à cause de misuni suka na ye ayaki ko développer AVC. Pourquoi? Tant que tozola biloko eza na ba graisse ebele. Hein? Bolimbisanga, je le dirais en passant parce que toi na minute ebele te. Oyo esengeli mutu a éviter na kolia na ye. Trop de sucre, trop de graisse, trop de sel. Et biloko wana ceux qui m'ont dit qu'on éviter yango et qu'on permettre azala en bonne santé et qu'on épargner na ba maladie ebele. Biso mingi tant tozolia biloko eza na graisse ebele, biloko wana zokende ko longer ba paroi vasculaire, c'est-à-dire ba vaisseau sanguin na biso tozala ba artère, tozali pe na ba veine. Tozali na circulation centrale na périphérique. Donc eza na ba makila artérielle o ezo kota ezo tambula nzoto mobimba pe o eza na périphérie ezali ba veine o ezo mema ba déchets. C'est-à-dire makila ezo jouer rôle ya ko lesa nzoto, ezo jouer rôle ya ko protéger nzoto, ezo jouer rôle ya ko éliminer ba déchets, ezo jouer rôle pe ya ko mema oxygène na nzoto ya mutu. Or que eloko o eveikilaka biloko wana ezali ba vaisseau sanguin. Tant ba vaisseau sanguin eza malamu nde makile ko tambula malamu ti et ko atteindre cerveau. Pe cerveau ko zala bien nourri et ba kaminga AVC et ko zala épargner. Tant ba vaisseau na biso eza en bon état, okomona moyen pe ba tuba développer ba hypertension ezate. Ngal kambezo kamusanga lelo. Na classe toyekolaki hypertension et la maladie à dégénérescence, c'est-à-dire que tu sois comme une cola bando qui na bompaka ba vaisseau et perdre élasticité nango nde à cause d'un problème mais lelo na ba jeune ba comme ko belango mais nous sommes ba habitude alimentaire, on est mal nourri, nous mangeons par la bouche et non par la tête. Mutu amayele aliaka na munokote maliaka na mutu tango azolia il faut ba ke loko na zolia et koki komemelanga nini yango wana ko conseiller biso en passant tolia mingi bandunda, tolia mingi ba fruits, tolia mingi neti dernièrement na otayi kolanda na la grande découverte j'ai aimé na monaki maman Nadège Moulato azo présenter biso recette moko et salaki nga bien oyo penza eza adapté hein na situation sanitaire na biso ezali plat ya mbinzo na mbisa kokauka hein bazoka lingango hein eza biloko moko ya ko encourager oyo batu bakoki kolia ole to kenda koluka ba luxure ebele biso atoza na ba mbinzo ebele mais batu mususu kaka balingaka na bango kolia mbinzo te malama kende kolia ne ba vivre frais akota nesika songolo. Moi je ne vais pas faire la guerre avec les alimentations mais l'alimentation pe mbinzo était kamaka. Mais pour mutu akota na alimentation pour somba mbinzo wana etaliete malamu akende ko somba biloko ba prestige oyo lobby ekoye komema pe précipiter na tombeau. Alors oyo est important bandeko il faut to luka ko entretenir nzoto na biso malamu. Soki obandi ko koma na âge avancé boya kolia biloko eza trop protéique. Lia biloko ko entretenir nzoto na yo. Beaucoup de fruits, trop de légumes, melaka mayebele, mandambo exercice physique, nde eko épargner biso na ba maladie à système cardiovasculaire entre autres, ba hypertension artérielle,
ba maladie rénale tozana ba douleur mutu mususu akoma na rhumatisme koma neti muningane atango nyonso pe akoma lisusu na accompagnateur na ye o ezali bakisi. Or que du fait que chaque pourquoi avant la lozome la kisi oza pe komi appauvrir yo moko mais à cause kaka ya ba habitude alimentaire na yo mais soko lié malamu oko ba maladie mususu ekokima yo et ba problème mususu ezotungisa vie na yo ekokende musika na yo ezala ba hémorroïde ezaka ka lié na kolia mabe ezala ba maladie douloureuse eza lié na kolia mabe mutu mususu même comment a développé ba eczéma ba maladie de la peau. Pourquoi a éliminé ka malamu te ozolia biloko eza ba constipant ezo même orque mama Betty yo lambaka est-ce que na cuisine oko ekotika poubelle vanda tango mulai jamais mais ça na mutu mususu kati na ye hein ako sala 3 jours 4 jours akenda ne peut toilette te il trouve ça normal. Or que pendant que azo kende toilette te yo soko koti na toilette net ba toilette na biso akina wa bien entendu hein oya ba coup direct ba kangeli yo kuna ta 1 heure d'ita ko s'en sortir mais sikoyo tango yo kangi sikoyo yango moko proprement dit kati na yo c'est-à-dire ba gaz wana ba ammoniac wana ezozonga tina cerveau na yo eza ko affecter même cerveau na yo yango komona muto akoma na ba problème ba bouffée de chaleur ba étouffement et comme même la même moi c'est frigidité à cause de biloko wana même constipation et comme même problème même il y a impuissance sexuelle. Or que pour nako prévenir yango nakolia na yo soko zolia ba fibre alimentaire rebelle nako pe cet exemple mbwengi ba fumbwa et naebi ke maman Nadège Mola tolé na mona za makasi na ko présenter biso ba recette le koya na grande découverte ko bimsla biso so ba recette ko faciliter biso ba digestion lelo ce qui mutazolia ba crédité ndenge to mona moi salade moi tomate cru balobi azavantar te biloko wana eza na ba enzyme mususu oyo ko protéger nzoto ba enzyme wana e résistaka na chaleur te soki bochango na moto neti vitamine A ekufaka na moto vitamine C ekufaka na moto or que c'est très indispensable pour la santé. Vitamine A tokoyi kozwango na carotte tokoyi kozwango na tomate et puis vitamine C tokoyi kozwango na ba fruits biloko wana soki ba chou ya mubesu tomate ya mubesu po ebike biloko wana mubesu pe eko faciliter digestion na ye pe eko épargner na propre loba. Ouais, merci en tout cas on a vu par nanga. Merci beaucoup papa. Merci papa Jean-Claude na ba conseil qui toko pesi biso.